Shalom, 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 peuple de Dieu, que Dieu nous bénisse abondamment, car il est bon, il est merveilleux, c'est lui qui nous a fait encore grâce d'être là aujourd'hui. Que son nom soit loué, que son nom soit glorifié, que son nom soit élevé au-dessus de toutes choses. Je bénis l'Éternel pour ses bienfaits, je bénis l'Éternel car il nous a fait encore grâce de partager sa parole, il nous a donné encore la connaissance de sa parole. Voilà pourquoi je bénis son Saint-Nom. Père éternel, je bénis ton nom, je te rends grâce et je te confie cet instant. Sois au centre, Yahweh Papa, de notre exhortation, de notre conversation, Seigneur. Que cette parole, Yahweh Papa, nous aide, nous édifie, Seigneur des gloires, nous donne l'intelligence et la sagesse. Que tout ce qui ne vient pas de toi, nous les mettons loin de nous au nom puissant de Jésus-Christ. Sois béni, Papa, et bénis toutes les personnes qui vont suivre ces messages au nom de Jésus-Christ. Amen. Je vous salue encore, mes bien-aimés, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Que le nom de l'Éternel soit loué, que le nom de l'Éternel soit glorifié. Il est bon, il est merveilleux. Aujourd'hui, je veux vraiment que nous... je vais parler à quelqu'un, je veux que nous discutons de quelque chose. De quelque chose qui fait beaucoup de mal à beaucoup de personnes. Chaque fois que je dis l'ennemi de la femme, c'est la femme. Je dis souvent, l'ennemi de la femme, c'est la femme. Pourquoi? Parce que celui qui fait plaire la femme, c'est la femme. Celui qui fait mal à la femme, c'est la femme. Je viens parler de quelque chose qui est très délicat. La Bible nous dit dans les livres de Matthieu chapitre 19, versets 5 à 6. Je lis au nom de Jésus-Christ. Et qu'il dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a joint. Bien-aimé, Bible zolo banabiso awa ke natina nango mobali atiki baboti na ye, mobali asangani na mwasi na ye. Bible lobi ete bango mibale bazali susu mibale te, mais bango mibale bakomi eloko moko, bakomi nzoto moko. Et Bible lobi ete natina na yango balobi ete moto akabula oyo nzambe asangisi te. Bien-aimé, libala ezali institution divine. Libala ezali eloko nzambe yemoko asangisa. Libala ezali eloko nzambe yemoko a créé a sala na likanisi ya mutu te, na conseil ya mutu te, na mayele ya mutu te, kasi na likanisi na yemoko amona ete il n'est pas bon que l'homme soit seul, alobi ete il faut que na salela yemo kitani na ye po ete bazala elongo. Yango tomoni nzambe alalisaki Adam pongi alongoli mukwa moko na mopanzi aye kosalela ye mwasi na ye oyo tobengaka lelo mama Eve. Nalingi tosolola lelo, nalingi tobeta lisolo uti olobelo komo awa ennemi ya mwasi aza mwasi. Bible lobi ete moto akabola oyo nzambe asangisi te. Mais lelo tomoni ba séparateur, bato yo bakabolaka, ba divisateur, bato ba divisaka. Bato yo bazo boma, bato bazo détruire, mabala bato baza ebele. Basi wana baza ebele. Basi o amoni ke non, mobali oyo abongi na mwasi wana te, abongi na ngai. Ngai nde mutu na bongi na ye, ngai nde mutu na mérité mobali oyo. Pour moi, si on a peut-être ngana leki na kitoko, bon mobali wana donc moi si wana azo mérité ete. Na yeko yebisa o mama, ozo sala erreur. Bible lobi, nyonso tozo sala toko futango. Ce que l'homme aura semé, il le moissonnera. Oyo zo lona, nazo yebisa oke okobuka yango. Mabe oyo zo sala okobuka yango. Obukela mo na lola te, parce que na lola libala ezate. Na lola vengeance ezate. Vengeance ezo sala mela ana se ya mwisi oyo. Makambo oyo zo sala na eko yebisa mutu moko mwasi moko oyo koti na libala bato ovandi parce que mobali wana yake alobaki na oke no
mobali wana yaki kosolana lobi ke no mwasi oyo ngana ye ezosimba lisusu te ngani tozoyoka lisusu te ngani courant ezoleka lisusu te nalingi na ngai yo ngai nde tokovanda na yo yo lobi ete ngai nde navandi awa na tingami obimisi ba arme na yo nyonso oyo moniki eza possible pour gagner nango mobali wana odisposer nzoto na yo ondimi osala na nzoto no n'importe quoi po kaka oyo bakolongola mobali wana na maboko ya mwasi wana okomise ya ye mama nazo biso operdre temps. Au perdre temps. Tu peux gagner aujourd'hui, tu peux gagner demain, mais laisse-moi te dire, ils na batu, bazwa mibali ya batu, bakenda na bango, bavanda na mibali wana, 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans, mukolo moko, bakabwana mibali wana zonga epa ya mwasi na ye. Mukolo moko, mibali wana, aotika yo azonga kapa mwasi. Soki mwasi na zali pende sika balongola kiye. Mukwa epai balongola kiye. Bien aimé nazo episoso perdre temps ya pamba. Ozo perdre temps ya pamba. Quel que soit mayele nyoso yoko viko bimisa. Bible lobi que l'homme ne sépare point ce que Dieu a joint. L'homme ne sépare point ce que Dieu a joint. Maman zo nyoko la muninga mwasi azo lela mami sezo tanga butu pe moi azo lala te parce que yo soko zui mobile na ye journée mobimba soko zui mobile na ye butu mobimba ozui mbeto na yo bongisi ndaku na yo olambela ka mobile ya batu biloko kitoko o sokola ka mobile ya batu makolo nani mama ozo mona te ke banda o banda na mobile ya batu ti lelo ayebisa ke ye na mwasi ne ba okabona te na mwasi na ye aza toujours na mwasi na ye. Mais azo promettre yo lobi na oke yo ndengo za wana ngana ozela kake processus a divorce sila so yeka ke silinga na kubala yo banda pesa o promesse wana 3 ans yango banda pesa o promesse wana 5 ans yango ayaka kaka soka ye asali makambo aza nango besoin sala na yo yango moni bolingo na bino eza makasi ozomona ke no bolingo yango eza makasi bolingo en fait bolingo eza makasi kake pai na yo et pas na ye bolingo eza nango makasi te parce que ndenga za na motema nezaka nango pa mwasi na ye. Motema na ye eza pa mwasi na ye. Ato moni ke azo finga mwasi na ye. Ato moni azo maltraiter mwasi na ye. Bien aimé okoka ete. Po makambo mwasi wana azo supporter. Yo okoko supporter ngote. Mabe o yo na ye bozo sala mwasi wana. Mukolo akoya ko vanda na yo. Mabe wana abandi ko sala yo posoka eko vanda na yo ako trouver kaka lisusu mususu libanda berero azomone pai na yo o azomone pa mwasi na ye ako trouver ngo pe pai na yo mama yo zozwa temps bimisaka bambongo na yo olambela ka mobali ya batu oyo aza na mwasi na ye na mwa ntango moke akoya kolekisa epai na yo soki 5 heures du temps soki journée momba soki 2 jours osilisi compte épargne na yo nyonso ya kolambela mobali ya batu otumbela ye bantaba mabe osomba bakwango sala ba makemba mabe ozo sala babiloko pona nini okanga mwasi okanga mobali wana que l'homme ne sépare point ce que Dieu a joint. Moto akabolate nzamba lobi moto akabolate mama ba armo yozo bimisa wana makolo yozo nika na citron mwasi na pas sala kana yango mwasi ne pas sala kana yango mais yo moni etenga funa sala parce que pourquoi parce que eko expliquer histoire moko mama histoire wana kozela o perdre battant pendant que mibali bazoya bazolo ba ke balingi yo bazoluka babala yo kangami na mobali batolingo tika ete mukolo moko kolela tala na mpasi monaka tango yeba ke mobali wana zana ye akepa mwasi na ye tango yeba ke lelo mobali wana kolala pa mwasi na ye tango mona ke mobali wana komo bima na porta ndaku no akomi ko kende sikoyo epa ya mwasi na ye souffrance ozaka nango na motema pasi ozwi bolingo nyonso pesi pa mobali wana bolingo pesi pa mobali wana eleki même na bolingo za nango na bana na yo soit ozozwa pa mobali wana eleki même na soit ozozwa pa bana na yo bien aimé même si ba camarade ba bike kota kende vraiment yoko to leki no mwasi wana kitoko yoko zwa no yoko gagner ye okoti na kati mama nazo yebisa yo tango lela na chambre na yo tango tikala kotia liboko na litama mobali wana zalaka te mobali wana azalaka te ozaka yo moko wana mobali wana sa komisio na bisengo kote mususu na mwasi na ye na bana na ye. Bien aimé, répands-toi. La parole de Dieu nous dit que l'homme ne sépare point ce que Dieu a joint. Papa yozo kota na libala batu
ozoluka kaka mwasi ya bato yo lula kaka basi ya bato mwasi ya moninga nde ye wana zelenge pai na yo mwasi ya moninga ye wana ndaza kitoko pona yo papa répands-toi. Répands-toi que la Bible nous dit que l'homme ne sépare ce que Dieu a uni. Mutu akabola oyo nzambe asangisi te. Mutu akabola ngote. Mutu akabola te. Livre 1 Corinthiens chapitre 7. 1 Corinthiens chapitre 7. Ezoloba pona mwasi moko. Chapitre 7 verset 12. Natangi na kombo na Yesu. À ceux qui sont mariés, j'ordonne, non pas moi, mais le Seigneur, n'est pas moi, pardon, pardon à Bandil. À ceux qui sont mariés, j'ordonne, non pas moi, mais le Seigneur, que la femme ne se sépare point de son mari. Si elle se sépare, qu'elle demeure sans se marier, auquel se réconcilie ou qu'elle réconcilie avec son mari et que le mari ne répudie point sa femme. Balobi ete mwasi moko akabwana na mobali na ete mama nalina pesa au conseil. Omoni mwana wa molili wana zana mayele bele koleka yo. Oyo azosala ke mobali na o moto etourner. Mobali na yo amono lisusu lokola mwasi te. Mobali na yo akoma kotalo na ba mépris. Mobali na yo akoma kotalo na ba dégoût. Mobali na yo akoma ko rejeter yo. Et à cause ya comportement mobali na yo po ba lesi eloko ba sali likambo moko boy. Yo lingo bwaka mobali na yo. Mama na opeso conseil. Kotika la kosala ngote. Bible lobi yango a. Alobi mobali ya mwasi akabwana na mobali na ete. Décision oyo mama ozolingo zwa. Otika mobali na yo. Parce que lingi mwasi na libanda mingi. Nazo biso ke wana eza lokuta. Eza lokuta eza bolingwa solo te. Eza lokuta, eza folie, eza mensonge. Eza ba désir. Me bolingo na kati na bango. Eza te. Mama kotika mobali na yo. Pona mutu mususu te. Nanu na mona te mbwa azwa mukwa o eza na monoko na ye. Atike lango muninga mbwa mususu. Non. Mukwa na ye akobunde tumba pona mukwa na ye. Mobali wana aza mobali na yo. Abala yo na mbongo. Tano loba mobali oya abala yo na mbongo. Kotika ye pona moto mususu te. Ata ba renye ba dominer. Tika bango. Yokoba na kolele pa na nzambe. Il est ton mari. Kobwa kabilo koni libanda te. Koloba na ete ke na lembiyo. Koloba tete ke bima kende na baye. Supporter. Quelles que soient les douleurs. Pas ces os sala na motema. Quel que soit. Kopesa diable sengoana ta sepela. Ko sepelisa diable te ke non a pesi yo ye. Zwana yo ye. Kopesa yete. Kopesa yete. Parce que banana ba mayele. Tango mibali biso bakenda kuna akoloba na ye, je t'aime beaucoup. Tu es là.